Mbote na bino nyonso balandi ya émission tokomi wapi de partout bolandaka biso na monde entier na pesi bino mbote déjà aussi vous comprenez le système ndenge ezalaka chaque fois mamula azalaka na émission tokomi wapi c'est que na yembeli bino docteur Kabe oyo bino nyonso boyebi motindani mi ya nzambe oyo aye na basolution na baproblème ya bamaladi kilikili oyo etungisa bino batango molai parce que bandeko na bakongole nga na betaka sete eza na bamaladi mosusu oyo ezaka ya ondela yebi na moto okende ya meki me lobiko pene eza te kaka bakalma nzambe alola ayoki mawa apesi docteur Kabe mayele oyo tobengaka temple du roi Salomon à partir ya baplante naturelle apesi ye basolution mpe bamaladi oyo bino bobanda omona grave oyo bato bazokufa nango lelo oyo ekoma nango na solution donc yo moko kaka nde soki osali retard okomi na niveau ya suka oye wana me ntango kaka yo outi hôpital bayebisi yo ke non mama papa oza na maladi te kima mbangu awa na temple du roi Salomon et pas docteur Kabe yo nazana ye déjà mbote na yo docteur Kabe mbote mbamsele temple du roi Salomon zamba salungolu yangonda agenda kikotoshe senga ya yenga allez zo marteau de secours opération marteau de secours zo marteau zo ngondo yango wana marteau de secours yango lingi koloba nini soko tambolo suki oye sikoyo marteau de secours yango nde numéro ya suka zo singa mamu mezo azambot ndenge na sina mesana moto na yebisaka bino boye zambo oyo zamba pambola bino bakazile tokomi wapi makambo bino bozose oyebike bozobikisa bato ngana zoyebisa bino ko boyebake bozobikisa bato poko omona image wana papa wana okutu musika cancer d'intestin cancer du colon papa omoni makambo mosusu nayebisaka bato boye papa zala na tembe na sasa nini ngana ibisa ozana fièvre naza na ba fièvre kende bachuba yonto zana fièvre nani makong wane loko nalobela ka maladie incurable il faut de boyo kamaloba na kai to yebi ke mokili oyo za ya nzambe liwa eza problème ya nzambe mais ndeko na yebi lobi omoni santé oyo bosondele biso yango na maboko oyo mama mwana mobali wana ayaki na cancer d'intestin oya michopo mais zamba saleli ye grâce de lo mwana mobali aza guéri bis tele mama wana mama abiki mpona libele ça fait 4 mois aliaka te voilà mutu 4 mois aliaka te ndeko na ngai makambo ya boye yango nde nayebisaka bino bosambela bozobikisa bato nzambe mpe lisusa oyebake bino mpe na nzela oyo bobikisaka bato bino mpe bokozala mpe aleti papa wana alobike nalandaki magazine tokomi wapi ntango ozalaki na mwana mwasi ya maruda ti mwana mwasi ya mwindo boye bozalaki nayebi ti mwana wana ya mwasi wana bozalaki na chango miyebiso tokoki tokosalane wana tata wana awuti musika azalaka na angleterre andimi mpo adescendre na terrain na mebele ya bakoko na bino za alobi ke papa na yo kaka nalobi ezalaki prévu ke basala ye opération alobi ke non cancer ya baintestin mama ya baintestin ya michopo bam alobi boye nakokende na nga na mboka oyo ya ngai nakuta na grand maison asala mosala na ye ndenge asalaka opération non chirurgicale eloko nini ekosala bamamu topesi ndeko na bino ngondo ndenge nayebisaka bino tobeti ye marto nayebisi tata wana boye omoni kisi oyo okomela mamwe olie naloba ebele koloba ebele banga ale zwa marto nde seko tolanda batémoignage ye moko docteur Kabalobi koloba ebele mbanga pasi témoignage nde oloba na place na biso tozwana batémoignage mpona tosonga antoka azalaki na maladi eumeli ntango molai nabandaki nakisa monganga maladi ayaki makasi namonaki bato bapesaki témoignage nga balobaki nga bifo natie motu nde nayaki nazalaki kokopema te nazalaki na pasi antoka nazalaki koyoka mopanzi oyo nyonso pasi neti baalize elingi ezwa ngai
donc nazalaki na cancer des fois ntango nayaka kaka awa commence ya pamba nde en tout cas namonaki nde changement ekoti ntango nakendaki na ndako ekomaki 18h nazalaki yoka motu mpasi makasi 18h ntango namelaki kisi wana esalaki ata 5 minutes te mpasi eselaki awana nazali kokosala mosala te nazali kokomata ngomba te nazali koteka su te na boye nde nakomi oteka antuka nakomi bien banda nakomi mpe makasi nakobunda mpe ata bitumba eza mbongo te nga nayebi mbongo te nga mpe nayaki na televizio namonaki na televizio nga mpe nayaki alobaki to basukisa ye nga mpe nayaki mpona sukisa ye antuka nga nde nasuki ye asuki te baya bakobika soko balandikisa monganga bakobika te nga na bandaki nakisa monganga nazwaki lobiko te kasi awo lobiko nde ezali bon eloko meminga awa nazali na problème moko banotungisa pendant longtemps motema yanobeta pa opamba mpona nini motema yanobeta mapamba bon selon docteur alobi ke ezalai cardiaque nazwi traitement naza na plein traitement esali kaka 4 jours apamba mais na constate esili mbala mo na 4 jours apamba esali va cardiaque esili mo osalinga constat mpe esili madi bilongo mosusu tokolandela mais côté olo nazala nango ezalaki mpasi mpo na nga nde yango toza pa nani c'est pas docteur Kabe nini ememi yo awa nazali na mpasi na lokolo na ngai ndenge découvrir cancer ya gene mpasi yango esali yo pendant mbula boni ça fait maintenant 7e mois 7e mois botaki nde na lisasi nde botaki ya gene oti na lisasi nde botaki loko wana babetaki na gene elokoli mosungi basolinga na hôpital ya leta esili me kozovimaka ntina ndenge kosala nani ya cancer posila depuis na bandi komela bakisi awa c'est 12e jour bao baza bakansi li gene boye lokola yo po baza na bandako message nini fort oza nango kopesa bango batarde te oyo okanga motema etali puiske aya lobiko nde ezali awa puiske oyo ezali matiti ya mboka ezali kindoki te boye na boye te bon frère na ngai nde emaki ngai awa na bokilo na ngai mpona maladi nini mpona cancer du foie mbula bono osala maladi wana maladi 4 mois 4 mois ntango oyipa docteur Kabe nasali une semaine panga tata après une semaine makambo nyonso nazala koyoka pasi nabandi kovanda sikoyo bien na kiti nabandi kolia fufu bien nabandi kolia biloko nyonso toyaki mpona problème ya mwana sikoyo mwana ndenge toyaki kozwa kisi na témoignage mwana azopesa ngai kilo nyonso oyo azalaki yango eza lisusu te baokuna maladi nini makolo banaki kopesa ye mpasi bukabuka biso tobenga yango na kiyaka wabenga hernie discale na france hernie discale oui asalaka mbula boni asali 2 ans sikoyo ntango ozobakisa docteur Kabe nazali pasteur ntango sikoyo ozobakisa docteur Kabe esali mbula boni mpo mwana azwa guérison asali une semaine pamba na une semaine wana yango wana toye kozonga tomoni sava guérison nazomona ezali yango toye kozonga lisusu po toya kozwa deuxième tour ya kisi est-ce que papa yebi ozwa pasteur makambo ozobeza ya solo te ozoevantango apeke pasteur ozomona te soki ezali likota na linga zonga lisusu te mpe na linga ya koyebisa ye nde papa nazomona changement te eloko oyo ngai na koloba oyo ezali vérité yango nazo koloba ato na centre ya docteur Kabe centre docteur Kabe awa oyo osala nini bon nana pomme moko ya nini ya tumeur cérébrale au début na 2008 2007 2008 nayebenote en famille eza tumeur cérébrale sona bazalaka malade ya miso tamboli bacentre ophtalmologique nyonso soki ezalaki te vision ezokitaka soki okita nati bavere me vision ekita soki okita 2014 nde baidiagnostiqué na après kokota scanner na clinique alema baidiagnostiqué na novembre 2014 baidiagnostiqué eza tumeur cérébrale tellement mbongo ya se faire soigner mpe ya l'étranger eza te ntango conscient nayebisi ene nazoloyoka esinga kisi ozwi kisi nake na kati bakisi ya douleur namela namela yango so te pa mondele namela so te eza na ndako nameli yango lundi wana na 12h30 ekuna emela yango susu na 21h bamoko banda wana me soki or ezalaki soki amekisa douleur te na kolala te soki amekisa douleur te na kolala te
Comme on a la minute soit à l'aise le mardi puis le même mercredi, jeudi où passer la journée rendez-vous. Si le lot doit lundi, ça fait une semaine, la journée soit arrêtée. Bon, je suis arrivé ici dans une visite de santé ordinaire, mais je ne savais pas que je suis malade. Alors, mon cou ici, à partir d'ici vers là, ça faisait toujours très mal. Là où j'étais, on me donnait des paracétamol, forteurs, on me donnait ceci, cela. Mais quand je suis allé le voir après les images que j'ai vues à la télévision, il m'a dit que j'ai ce qu'on appelle hernie discale. Mais moi, avec ce qu'on appelle hernie cervicale. Alors maintenant, il m'a donné des produits que j'ai mis au niveau des coups pendant au moins 5 jours. Mais les douleurs sont parties de 100%. Maintenant, j'ai les douleurs à 15%. C'est déjà la voie de sortie. Je ne connais même pas. Je l'ai vu à partir de télévision. Je ne l'ai jamais vu dans ma vie. Moi, j'ai vu à l'intérieur. Je ne l'ai jamais vu. J'ai vu seulement des témoignages à la télévision avec Eliezer. Ah oui, ça a ligne. Besoin de traitement. Traitement, Traitement pour Nazaraki vraiment moyen. Nazaraki na mungoma kokangama. Mungoma esali combien des années, combien de mois? Mungoma ngo esali à peu près 4 jours. 4 jours nazoli ate, nazomela soite, nazomela maite. Sikoyo. Bon, na kanisa ke lokolo eza angine, tant na iva docteur yesima bezali cancer. Cancer ya mungu. So banda oye ozwi ba traitement combien de jours? Na zukaka premier soin na deuxième soin de na oki mungu efungwami na le na milisoi. So rolo banini na ba oyo nyoso to Holanda. Po pe bazana maladi lowa yo. Na loba kaka bo bazolanda ngai bamoni kaka ndenge nazali. Eza lokuta te za solo baya. Baya kozwa traitement. Le bureau docteur Kabé. Oui, ni ne maki yo a. Donc, elle remerciera ba témoignage qu'on a au canal télé, dingue avec Saka, dingue venir équipe a. La maladie ni. La maladie de tuberculose. Tuberculose de tuberculose a miko wana. Oui, et buka kawana. Ya yesa limbula boni. Yanga ngo sali dabana 2012. 2012. Tant où il pas oui, tant où il pas docteur Kabé. Et Zumikolo Zumikolo te otoke kaba un mois. Zumikolo te mes changements ya makasi. On a beaucoup de gens nyonso ezaki ya bukana. Eto ya wa changement makasi na romi ko telema ko basimbinga na romi ko telema ba douleur pe esile mikuba na kompinga mabi. Mama umeli mingi na maladie ya tuberculose postreuse na asthme donc a women na mingi makolo mukongo mais totambo changement ezalaki te mais nde toye awa donc tofika première séance mais en tout cas tout le monde ça va bien. Changement eza makasi. Ba o bazo hésiter ba docteur Kabé. Baye pas docteur Kabé, ba hésiter te baya ba oza solution. Mbote mama. Mbote. Siko mtoto ndenge nini? Kitoko makasi. Ndenge na yaki ya mbote kitoko. Bato bazo hésiter ba docteur Kabé. Ah, c'est bien. Baya kozwa soin. Ndenge nazalaki yango te nakumi bien mpenza kuba yawa. Bonjour. Yo kana malade nini? Kina AVC. AVC. On koloba te, kotambola te mais n'avais pas docteur Papa Kabé. Malobe bimi, natamboli, en tout cas vraiment merci na nzambe wape mayele wana vraiment kolola tambola. Ok, merci. Nini maki yo a? Oui, mais maki ngawa ndikuna ngai ya sa yake pa pasteur. Azwa kile biso penza. Makambo ngai awa. Oui. Na programme de motema ibana kuvimba makasi kopema zaki pasi ya yomoko ya ngai moko et bisusu stoma informé zaki mabe nazaki kokoka mwana kolala te tango na nyati vraiment temple na mwana pinzambi komoko nzambi tshana vraiment na fikime
esi ata nazomela kisi me aza déjà bazokohésite koya badocteur kabe message nazoma kopesa oyo naza koposa bandeko mosusu bazali libanda bazosouffrir na malade bameka kokomba esika oyo vraiment loboko na nzambe kotia makambo papa biso toyeba docteur kabe mo tolandaki témoignage na télévision na maladi oyo azosima na bantu bazobika yo yaki na nani ngai nayela mwana ngai ya mwasi anabela maladi nini abeli maladi ya tuberculose au 16 depuis 2012 mais sikota boya bozwi lobiko ntango toyawa toumeli te tokende ema yango eme toza na changement monene mpo tokosimbe na maboko kotelema likolo na baoyo bazokohésite message nazonga kopesa bango oyo baza kohésite na kosala bango baya mpo biso tondimaki teke mwana oyo akotelema mpo azalaki sépare makolo epai na parti ya moto mpe epai mais sikoyo aza kosantire nzoto na ye mobimba mpe tokomi kosemba ye azotelema kaka bakisi oyo azomela banzete mais nzambe asongi ye pa docteur kabe akomi kotelema na ye ozosimba ye azotelema changement eza monene tomonaki papa na télévision bango na désert yango nayebisaki mama na biso tokende kuna lobiko ezali kuna ndenge toyewa kwa abiki boye bao baza kotia doute baya komeka docteur bamona likambo bango moko natungisami mwa ntango molai malade mwa ebele na nzoto oloba ya liboso ezali motema cœur ezalaki ya kovimba mingimingi na côté gauche mbula boni pendant combien de temps bon fait ebandaki na 2015 nazwaki traitement mais traitement esilaki natiki kolalaka ba rendez-vous ya minganga epuis mpe ya mibale azalaki kosenye makila donc soki une fois lolenge cœur ezotungisama so bameki kosala yango opération ya ba 3 heures du temps wana opération cœur ekosupporte te yango bayebisa ifo nakuta na cardiologue nalanda traitement kote ya cardiologue mpona kokalme cœur mais nameki kolanda epa na cardiologue namoni mpe kake nyonso wana mpasi me naleki na baexamen presque nyonso namona minganga nde bapesinga conseil balobi traitement topeso ezali kaka donc calmant mais namona eke nasukaki c'est pourquoi ndeko moko leki nanga aza na Londres nde abenga bi te ekende kuta na docteur kabe apesinga numero na ye nde nabengi docteur apesinga adresse awa yango nde nayaki ntango oyaki awa traitement ozwa docteur kabe changement ya nzoto na yo ezali obiki te obiki te changement ezali maladi nazali nango almatisi nakanisaki te ezali almatisi etungisi ngai papa mbambula nyonso wana nakoti na bahopital eloko moko te ntina ye komona tovandi na ndako ngai na mobali na ngai tai televizio tomoni papa gabe ye na diesel bazali kosolola sikoyo papa alobi docteur nini wana azali kobikisa bato boye ngobi malamu nakende kuna nakotaki bahopital etango ya kala mbongo ezalaki sikoyo eloko moko ezali esu te nazali kosufri na ndako kolela makasi nzoto kosuwa moto na nzoto makolo kovimba lelo na yewa boye nakomi epe ya papa kabe asalisinga namoni natamboli nazalaki kotambola bien te sikoyo natamboli bato bazohésite koyeba docteur kabe na malade ba rhumatisme na nyonso bopesi docteur kabe mbongo eloko moko te nalobi nakabenga binga mwana na ngai salisa ngai mama na yo nazali na ta na eloko moko te bandeko na oyo basi bakenda na mabele nazali na moto te nazali na eloko moko te nasengi ye na nzambe na mosala ye azali kosala nzambe asunga ye makasi apesa ye nguya mpenza ya makasi mpenza asalisa bato babika biso nyonso tobika docteur kabete osolanda papa wana lobi oyo traitement yo opesaki yango mpona mikolo boni
Maman, omoni maladie oyo tozobenga cancer, eza maladie makasi mais tozana ba produit nango nazo tout type de cancer sukisanga. Tango okoyoka message, le beza message à l'okuta. Et c'est là que presque une semaine. Presque une semaine, tu bandas que dimanche passé. Et là, ils ont 45 jours. Vendredi. Oh. Et là, ça veut dire déjà. Donc, on va assonger les kitoko wapi mama futa wapi. Mais mutu awuti Angleterre. Nalobi awuti musika ayeko tala grand maison. Mais ça va servir grâce. Tala mama wana pele susu. Awuti musika. Na po mettre à gros cœur. Bon koloka ko vimba alobi papa traitement à vie. Ndeko. Na omoni na vie oyo. Tala kondima traitement en vie chaque jour comme na lobi okome nango ti 2300 pourtant pour na lobi boy bitumbe tozoka nango ti 2300 et c'est que to ko suka wan allez to pesa ba petit musu bazaso parce que pour na lobi biloko tout ndena za boy biloko nazana bibundeli tout ya munde na mutuko de ce message jour moko na ibisi bande ko na bino bo ya basi na ibibali lokola ndeko na nga moko merci ndeko oyangai merci na mona ki message et le kotinda ki yango na zwa ki yango déjà nzamba pambola yo olobi que il faudrait encourager grand maison merci bande ko na nga ya États-Unis to ça ki na yepele so ça benga ki na bike zwa biloko yango wan c'est un peu plus que $500 500 wan zwa yango mais moi si na nga ndinga kimananga mais oyeko badisa ngai na kome loko de moi ya 15 maman allez zo marton le jardin dedans zo marton zo ngondo bana libali yokota na jardin dedans et c'est que Adam olingi mama akoma donc matiti oyo wazu donc olinga la te okokomesa ba allez zo marton le jardin papa zo eza na lobi na person bon wana teke ou bien que eza kiste akabeli yoka te mam nazu eza teke pour la témoignage zamba pambo mwana mobile ata apesi nga ndenga apesi wana eza ebele alobi 500 wana zoa yango soki mwasi nanga linga kibana ndako ndeko na ye kondima ke fimbu shikote na marton ya solo e biloko wana ezo vendre na jardin dedans c'est ça eza matiti oyo eda ali aki yango et pesa ki moto makasi oye bible ndenga bible wana tolobi kota batata omo kota ba mama siko wana to mama ope papa akomi kota la tala libanda moi forme ko ya wana pe ndenge na lobi spo ba mama wana bandi makeza ya solo voilà nako benga bango ko bona bango violence voilà uzona de terme one ko bona bango violence po eloko ina kusala bango eza dokola mwana oyo botelela tozo benga yango mandungu voilà na kombo kimainga yango wana mandungu yango wana ale zo mandungu na jardin zo na jardin dede zo na jardin wana ngondo problème ezani ni mamu naza sur selon maloba na ngai nazalaka na posa zuwa bato oyo monema oyo ndima soko lobi ke non docteur Gabe loko wana parce que lokola na soki sakande ko na bino makase ndenga za wana ayebi oh na lobi na yebi sakbe bango boy tango zo ke na peso peseme lo ba ke za lokota mais to kota nana ko dada na mbeto oya ko tekala na sema ngede wana ndako zake bana papa ye ozana mwa posa ke mamo azwa mandungu benga biso tokupesi mandungu na jardin ya kuza lokola adana f boya na jardin dada tozozela bino ba adam na f boya bokote na jardin dada à part ça maladie oyo tozobenga ngo épileptique bandeko ya maladie ya ndeke et puis ndeko oyo pe lisusu aza na prometele ya psoriasis eza maladie incurable papa omoni ba maladie bino bomonaka wana soki ok quelque part ba détecter vous avez la maladie songolo paka sala lokola ndeko na bino oyo awutaki na Londres ayoko pesa ngai zote papa zote yango tali image wana
tali image wana parce naye kosondola nzoto oyo malgré bayebisaki nga ke 6 mois nakozala lisusu te bilukuta ngai nalobi boye lokola bapesi yo 6 mois okozala lisusu te lokola bango ke te bango nde fin basuki nalobi boye eloko eza lisusu te topesi kisi mikolo mika cancer du foie sukisa ngai tumeur cérébrale oza na cancer ya mutu sukisa cancer d'intestin cancer des os cancer eza batumeur tout type de tumeur bosukisa nga alobaka makasi nalobaka naza sira ndeko na ngai drépanocytose ou bien anémie SS eza pour mettre ya groupe sanguin benga biso chaque jour komeda bakisi okomeda yango ti mokolo nini ti mokoli ye moko docteur kababeta asete ebembe asepusaka te wana ezali secret ya ye moko nzambe mama oye na ndeko no oyebiki azotambola nanu mema ye yaka osukisa teme bamama oyo bobengaki nga bozokontinue kobenga ngai nasuka na opesa su numero parce que atopeti masolo mpe ya bamama na oyo etali manunu ntango mosusu okoka kobenga docteur kabete me obenga ngai nasuka émission na kopesa numero kokontakte ngai eza na mama mo na France abengaki ngai alobaki na ngai na mois de mai azoya awa na Congo mama na obengaka yo koyo oza mwa mwasi na kosola na docteur te akobenga nga na komemeti ya bino mpe kosala bongo nabonde bino bandeko bobebisi mbongo ebele na ata komi soso ante na kozongisa ye mwana ya jeza voilà nasi okoso comprendre toza ale zwa marto na jardin de din eve na ada zwa marto zwa ngondo voilà docteur bomana ngai na bino papa oyo aboti mwana na ye akomi na age ya 19 ans 20 ans mwana aza na problème tobenga yango nini azokola malamu te neti autisme mama mwana aza autiste c'est ça non c'est ça voilà bato ya bongo nazala mpe na espoir eloko na koyebisa yo mango nazangi mpe lisusu koyebisa mpe lisusu mometali ya hernie discale bandeko soki oza na po metali ya hernie discale nalobi boye eza to babiloko moko ya mike et puis insuffisance rénale rein ebebi benga biso okutana na makambo sarcoïdose l'esclérose en plaque problème tele neurologique baner ezokufa ntango oyebi ke baner soki eza fatigué moyen moto azala biso makasi eza te bobenga biso parce que ngai bamekaka ngai te oyo te papa il faut omeka meka nalobi naza na posi ya batoma bato bazalaka makambo oyo azoloba wana ngai nazokroire te nalobi boye ata ngai na bandaki kokroire te ke banzete eza na force mais depuis naza na réseau andibi ke nzambe asali grâce mama yango nde omoni bato ebele bosambela biloko nzambe asali bino na mokili oyo atiki bamatite ezobikisa neti nde nauti koyebisa bino ya oyo ndeko olobi ya nani oyo tukopose nga question ya autisme eza maladie mama oza na mwana lokola aza kizengi mwana aza mayele te azosala makambo aza na 20 lokola makambo moko esele ya bana ya 5 te eza eloko te eza maladie problème neurologique eza problème te tokosukula mwana wana mutu na ye wana lokola merci mama na ngai oyo ya nani ya Londres et puis na mama na biso oyo pe lisusu ntango nazoloba nebi kalandaka grand maison na Suisse kombo na moyen naloba yango eza te alobi papa zambe azala na mamwe omoni mabondeli wana ngai nakokoba na mabondeli wana natina suka bosambele mpo na maison devre du roi Salomon zamba salungolu avant oyo akotikala na se tokonyata tonyati tokoye nani ma c'est ça et puis kofosa na pere susu bandeko na bino pere susu ya liboma oza na ndeko na za kometere ya trouble mental azwi problème ya trouble mental joyeux okutana na makambo omoni makambo omoni télévision eza radio te na radio oyo akodoba omonaka ye te ozoganga na radio ndeko menga loba na télévision motutu ayeba lokola mwana mwasi oyo ya marula ayebi référence ya grand maison
lokola mwana mobali ya makesera ayebe référence à grand maison lokola monde ko na bino DJ Kwiku ayebe seke ya maison ndenga zalaka makazini tokomi wapi to ke temple za direction internationale référence na biso za ya koyeba et loko ezanini te lokola azolo babo et loko lobisaka ngai za force na beka ya ko flambo temple du roi Salomon zamba salongo no mamu biso tozokende kaka oya kotikala na sa na konyata et puis na côté de ce matin c'est le que so moko otroye bisanga ye ki jour moko to sala ke émission bon mutu moko le bago est-ce que temple et tout moni nani docteur moko so kana ba marteau ezako le baboye est-ce que ekobi ki saba marteau ezako le baboye maladie nyos tu oyo bomona ka wana ezalaka ya makasi wana tozana bakis ya makasi oyo ezo guérir ba maladie ya yango. C'est pour cela ce que na je vais na kobete bo écolélité il faut ne bete yango nazwa marteau na oyo ngonga soko beti bonge ko za lokoda ngonga ya catholique oso moni ma allez zo marteau c'est pour cela zamba fango de maman yebisa biso na ko biso to sambelaka omoni tant kino ko lobaka ba temple wana du roi Salomon sikoyo susu dernièrement ko sala émission asola disapia so bikisa kindo siko azalaka nani juste azali généraliste ndenga lobaka azali nganga to azali nene batu musu ba ko banga ko yata naza généraliste professionnel en médecine naturelle et puis eloko ezani ni mam omoni na mokili oyo soko zana vérité yebake okukutana na bato moke oyo bakoakompanye yo soko ozana lokuta okozana bato ebele c'est ça sala eloko oyo nazoyebisa yo oyo makambo oyo ozoyoka wana soko oyebisi ndeko wana est-ce que oyebi ndoki parce que tala omoni neti ngai nazo croire ke biloko nyonso wana ezalaka te mpo na nini nazoloba bongo mama ngai nalota eza biloko moko ya mike mike mamu amarula eloko eza nini mamu omoni na mokili bato nano bayebi mpe te les grands magiciens c'est Dieu. Voilà. Osomon. Parce que ngai na kele le côté. Eux ils ont prophétie. Temple du roi Salomon ezako lo baboye selon explication o ina pas bisole lo. Ezako lo baboye c'est le temple du roi Salomon zamba salongo lo. Esika ya bwanya. Esika ya mayele. Yo koza na mayere na yo nzambo ya sali yo wana za mayere ya amahul wana za mayere ya ndeko na bino makesel o za mayere ya grand maison tango mayele na yo miyebaka ndengo miyebaka ngaya mahula mutoko sala ngabo te mais okoya ko toujours mususu muto sala ndengo za wana bayeko ko sala wana za mayere na yo moko mais mayele woyo tozoro bezani soki mayele ya kimutu ya ngai esile vraiment papa mama nazwaka message bususu soki nazo traité yo okomona nayebisi nzambe na ngai mayele ya bumutu esili mais tosala nini mpona ekilamu na yo ebi lokola ndeko na yo wana totali yeboyi mutu azolia te pendant 4 mois yango nde nayebisa bato bazomona te mutu nyonso aza prophète yango nde nayebisaka bato mutu mpenza ke bana baprofesi ya songisongi nalotaki namonaki koko na yo te biso toza na biloko wana te ngai soki na biso eza maladi moko mabe tokosala tout possible tokozwa solution na sur base des plantes naturelles eza te ke tokosala non te mama yo mpe bomonaka biloko wana ntango olotaka peti c'est pour cela biso mpe ya ngai eza soki namoni bongo nakosala nini nakodetaye ke eloko oyo soki eza boye eza eloko tel eza eloko tel nini nakoki kosala
nazwi oyo ya malamu na tie oyo ya mabe na ekarte osomo ndeko na ngai moko abenga na Johannesburg grand maison temple du roi Salomon eza ye moko pete na ndeko moko pete susu na Hollande o temple oza ndeko na ngai moko azoko maladi andeke est-ce que maladi wana yebisanga vérité yo pe omonaka yebisanga vérité na ngai mwana wana maladi wana ou bien ndeko na ngai nani na yebiseke ndeko na ngai yo zela guérison na boyi na ngai milimo ya songi na boyi biloko ya songi biloko wana eza biloko mabe soki bazo c'est ça yaka na yo soki keza milo ndenge na beteli seteke eza maladi moko spirituelle ngai na kosala musala na nga yo kende na yo milimo na nyonso na kende na kobu ya za na yeko répondre à ndeko na bino oh il faudrait mutu wana yebisa ngai soki est-ce que azwaki mulimo na chene zote na ya mwana wana ngapenda kuzwa mulimo ya mabe temple tobuma ye na yebisaki ye boy na répondre boy milimo oyo ya kindoka mupepe nyonso ya ebandaki kolanda bangulu basatan oyo bakutanaki na Jésus na nzela tango nzaba banda kotambola Jésus mais kutanaki na milimo mabe tango azwaki milimo mabe wana atiaki wapi achaki na bangulu alobiki eske bangulu bakenda kokufa azwi yango abwaki na kati ya bangulu mutu atikali normal abwakaki epai ya mutu te na ngulu ya biso milimu na bino ya mabe tokobwaka yango na nzete milimu ya mabe tokobwaka yango na kati ya nzete na boyima prophétie ya songe songsele temple du roi Salomon zamba ça donc oyoki détail ya grand maison temple du roi Salomon yango wana c'est ça c'est ça maman et puis numéro de téléphone ils aura déjà affiché pour la déco mais na photo à photo tina bakisi tina photo obengi grand maison osali commande na yo osololika nde boyokana batindi bakisi yo botindi moyo komone lekana merci maman voilà adresse pour la bateau baolanda biso adresse pour la grand maison toza na rue dispensaire numéro 92 na Brazzaville référence Ponte Landaise na Mandoko Tchekele et puis na Pointe Noire toza na rue de la Révolution numéro 109 na Tchétché Fond Tchétché oye okutana na temple du roi Salomon Botolobi Zambe Asali Ngolo et puis bande qu'on a mis na Gabon et puis tous appels na Franceville na vu que toko affiché numéro de beno ya Gabon parce que ils a avant oya côté kana toko nyatu tozo kende parce que ils a déjà mutu ya masuwa et loko ya mboko ya ngai oyo c'est Sakabamba oyo nani wale za Bagdad c'est ça état major ya grand maison et c'est oyo nani Kabamba numéro 59 croisement Bokassa et puis Andiagona de la station Total commune de Kinshasa et loko izaka moko oyo na yebisa bande kunanga to chaka biso zambe liboso biso tozasima oye na ebembe zonga na yango merci bande tokomi wapi et puis nasuka ale zoma ko de soko merci à ko nyonso molaki biso de partout kaka na lobaki na yebi que yemoko alobi soka lobi azo sekwisa bideme eza message à l'hôpital wala peut-être eza l'hôpital parce que liwa eza secret ya yemoko nzambe to ayebaka temple du roi Salomon docteur Kabé betaka cete outi hôpital ya mindele basali examen maladie nyonso bakozwa oyo omoni ke esuki maladie oyo ekomemanga na liwa olinga te ekoma trop tard bamaladi nyonso atangi bahépatite oyo bacancer tout type ya cancer atangi nyonso oboti mwana ozomona neti mayele ne eza na nsima yaka oyo bino batrovela maladie ya ndenge bato baza na maladie ya sucre yo ozwaka traitement ya vie oyo tension na ngai esalaka so ndenge soki emati miso ebimi yaka na ngomela tika tembe baningo tolakisi na témoignage bango mpe basalaki babandaki kotia tembe kwa bino na profite napesa mbote na ndeko na nga stumi mondeke napesi mbote na nono makangila napesi mbote na ndeko na nga sandra botali boza ebele na poto boza vraimen ebele so na bino batotanga awa tosisa émission te ngai babino martine oyo mamarula nde nazalaki na présentation moko ya lelo mbote na ndeko na nga mpe didie kiku
prochainement pe kokosoye kasi oyoki soni kotuna songolo topakala na docteur Kabe leka ata na nzela na ngana na ngai mwana mwasi na ngai très ouverte oki kobenga ngai na numéro 85 52 77 980 85 52 77 980 ozwi ngai otuni mituna na o nyonso oyeba ndenge na kotiako na contact na docteur Kabe soit tobengi banumero na ye moko yango wana eza affiche obengi mbala moko kobeti masolo kaka nde ezalaka nazali na plaisir trop kotena ndeko die makeselo azali na nsima kamera tali na nsima